na ye, anetolama na ye, nzambe na bomoi. Hallelujah. Nana saloko ye, nana kokani na ye, mosantu ya lola, asala biso bolamu. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu, gloire à l'agneau de Dieu. Gloire à l'agneau de Dieu. Toujours démarrer service tout de suite. Nous sentons la Akumisama. Gloire au Seigneur Jésus. Voilà. Amen, amen. Kolo malamu akuma malikolo na nyoso. Nzambe na biso aza malamu, aza ilonga. Apesi biso sustongo lelo, apesi biso makasi. Toza na bomoi ba mingi batiki mokili mokola lelo. Ba mosusu toza na bomoi lokola toza na tango oyo. Nzambe na biso akuma malikolo na nyoso pe asanjola manaye. Na bolamu asali biso po ete tongo etani lisusu. Asekela na makomi na zolo batango nyoso, l'Éternel notre Dieu, il renouvelle sa bonté chaque matin. Les bien-aimés, soki bolamu nzambe ebandeli susu na tongo lelo, engi koloba ete nzambe wana aibinga na yo. Nzambe wana asali biso élection na ye potomona susu nkembo na tongo lelo. Voilà, eza pona biso sujet esengo ya kotombola kombo na ye. Eza pona biso sujet esengo ya kokumisa bosantu na ye koloba ete aza malamu pe bolamu na ye ekoumela seko na seko bikeke na bikeke. Tika nzambe alola akuma malikolo na nyoso. Tosali prière ouverture. Seigneur, merci notre Dieu, toza reconnaissant na tongo lelo. Merci pour na bolamu pengolo sali biso tongo etani nzambe. Tolamuki na pema na bomo eba mingi balamuki te c'est notre Dieu. To futi pelo komoko te nzambe. Poto mériter yango na tongo lelo. Eza bobele bolamu na nzambe yango esali te tomona moko lelo nzambe na bomo. To pêche merci, sala na biso du début à la fin. Na kombo na Yesu Masia, kombo na elonga nde tolobi. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Tobandi ko tombo la kombo na Yesu ala msisu na tongo lelo. Tobandi ko pesa ye merci ko la reconnaissant. Na bolamu na pe na ngolu na bien-aimé tango nyoso na kati ya bomo na ngai na yo na onzamba zo sala biso. To pamboli na kombo na Yesu. Alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te disons un grand merci, mon Créateur, mon Sauveur, mon Roi, Ezali Nzambe. Papa to pambolio pona tongo lelo nzambe na bomo. Merci papa na ngai pona ngolo sali biso. Merci nzambe pona loboko no yanguya. Merci nzambe pona bolamu na yo. Merci pona force na yo éternel notre Dieu. Na kati ya mitema na biso nzambe. Na kati ya bomo na biso éternel notre Dieu. Toye ko tombola kombo na yo. Toye ko pambola bo santu na yo. Kozala reconnaissance nzambe na ngai. Yesu, yonde sengo na biso nkolo, yonde makasi na biso nzambe, Yesu na ngai, tongo esili kotana papa, toye ko pambola yo, toye ko tombola kombo na yo, toye ko kumisa bo santu na yo, toye ko netola bo nzambe na yo papa, mosungi malamu lokola yo azali te, mobateli malamu lokola yo azali te nzambe na bomoy. Seigneur, sois béni mon créateur, nzambe monene, nzambe malamu, nzambe na bomoy, nzambe na makasi nyonso, eliki ya mitema na biso ezali yo Seigneur. Yawe tika to tombola yo nkolo na ngai, tika to pambola yo nkolo na nkembo, tika to lobela bo santu na yo, moyenge bene mosungi malamu papa na ngai, ezali yo Yesu Masia, makasi ya bomo na biso, eliki ya mitema na biso ezali yo nzambe, kolo soko telemi osali, biso tozana elonga éternel notre Dieu de gloire, nzambe na ngai, nana kokani na yo mokonzi, nana salokola yo mokeli, osala kabiso bolamu tango nyonso, éternel notre Dieu, tikete kombo na yo kumama, kombo na esanjolama au-dessus de tous les noms éternels notre Dieu de gloire. Nzambe makasi na biso ezali yo, elike na biso ezali yo nzambe, yango toye ko pambolo na tongo lelo, toye ko tombolo na tongo lelo nzambe, toye ko kumisa yo mo santu ya basantu, toye ko netolo moyenge bena bayenge bena nyonso papa. Okumama na yo nzambe na bomoy, osanjola meliki ya motema na ngai, esenga bomoy na ngai ezali yo nzambe, nazala mosusu te lokola yo, nazala mosusu te lokola yo nzambe, bobeli o Yesu Masia, yo lekili kona nyonso papa na ngai, nzambe na lola, nzambe na mawa, nzambe na makasi nyonso, na tomboli o Yesu, na tomboli o nzambe na ngai, na tomboli o makasi ya bomoy na ngai, na tomboli o eliki ya motema na ngai, ezali yo nzambe, mosusu azali te lokola yo, mosusu azali te lokola yo papa, oya kokano azali te c'est notre Dieu, yango na ye kopambola kombo na yo, na ye kotombola bo santu na yo nzambe.
na tongo lelo longo na libota o nyonso éternel notre Dieu toye pai na pona kokumisa yo toye pai na pona kopambola yo toye kotombola bosantu na yo nzambo aleki likolo na nyonso nzambo abongo na katie mokeli ezali yo papa na lola ezali yo papa malamu ezali eliki ya motema na ngai ezali eliki ya bomoi na ngai Seigneur nakumisi kombo na yo natomboli bonzambe na yo napamboli bosantu na yo nkolo oleki likolo na nyonso yawe soki tomoni mokolo lelo eza mawa na yo kati na bomoi na biso eza ngolu na yo osali biso nzambe po tomona mokolo lelo Seigneur notre Dieu nzambe na ngai nzambe na lola nzambe na bolingo mpe na makasi nyonso yesu masiyo ozali nzambe yesu masiyo ozali nzambe topamboli okolo na ngai topamboli okolo mosantu topamboli eliki ya mitema na biso yawe sois béni mon créateur nzambe papa topamboli bobele kombo na yo tokumisi bosantu na yo oleki likolo na nyonso yawe oleki nyonso nzambe oleki na nguya nyonso papa na ngai yondo za makasi na biso nkolo yondo zelike na biso nzambe mitema na biso ekabami epai na yo nzambe yesu na ngai nana kokani na yo papa nana za lokola yo nzambe nana monaka lokola yo nzambe esengo na biso koyeba yo esengo na biso kosalela yo kotambola na yo ntango nyonso papa yango nde eliki ya mitema na biso nkolo oza malamu nzambe oza malamu nzambe na ngai mosungi ya kokamwa mosungi ya bomoi na ngai ezali yo yesu masiya telema na nkembo na yo nzambe tomona loboko no éternel notre Dieu yo oza koagir kati na mitema na biso oza koagir na kati ya bomoi na biso nzambe na lola nzambe na mawa topamboli kombo na yo nani aza lokola yo nkolo nana kokani na yo nzambe nana monaka lokola yo mokonzi na ngai mosungi malamu bateli malamu ezali yo kolo na nkembo nzambe na bomoi nzambe na nguya nyonso bikamwa na biso ezali yo makasi na biso ezali yo nzambe yesu masiya merci papa na ngai merci kolo na nkembo merci mpona mokolo lelo Seigneur lokumu ezonga na yo nzambe na bomoi lokumu ezonga epai na yo kolo na nkembo yo oza malamu papa na ngai tozelika na biso éternel notre Dieu tika natombola monene na yo natombola bosantu na yo boyengebeni na yo nzambe na kati ya bomoi na ngai c'est notre Dieu ezali bobeni oyo yesu masiya napesi yo merci nzambe merci mpona ntongo na lelo merci mpona osali biso nzambe na bomoi tika kombo na yo ekumisama kolo na nkembo kolo na bomoi kolo na bolingo nyonso nzambe na makasi nyonso papa na ngai yawe eliki ya mitema na biso ezali epai na yo c'est notre Dieu de gloire eliki ya bomoi na biso ezali yo nzambe tala ntina na ntongo lelo nzambe toyekomi kaba epai na yo Seigneur toyekomi tika epai na yo nzambe na ntongo na lelo c'est notre Dieu toyekomi tika na se ya loboko na yo ya nguya loboko no etonda na makasi loboko etonda na bolingo nyonso ezali ya yo nzambe na bomoi papa yawe kumisama sanjolama mosungi malamu bateli malamu mopesi na kimia mpe na esengo ezali yo nzambe ezali yo nzambe ezali yo nzambe nana za lokola yo papa nana kokani na yo nzambe papa yo nde makasi na biso nzambe yo nde like na biso mokonzi yo nde longa na biso moyengebene kaka yo yesu mosusu azali te papa nana kokani na yo yesu nana za lokola yo nkolo na ngai nana sungaka lokola yo nzambe azali te papa na nkembo azali te nzambe monene azali te nzambe malamu kaka yo yesu masiya kaka yo yesu masiya okumama na yo nzambe osanjolama na yo nzambe na mawa mosungi ya kokamwa mobateli malamu ezali yo Seigneur nzambe na mawa nzambe na nguya nyonso yawe telema na nkembo na yo yawe telema na nkembo na yo yawe telema na nkembo na yo merci Seigneur notre Dieu na bolamu oyo osali biso bolamu mokili kokosala te kaka yo moto osalaka yango nzambe yango natomboli yo yango nakumisi yo nzambe oza malamu mpona ngai éternel notre Dieu oza makasi na ngai nzambe ozelike na ngai éternel notre Dieu tika na pambola yo tika na tombola yo tika na kumisa yo nkolo na nkembo nzambe na lola oza mosungi malamu papa yo mobateli na ngai Seigneur yo mopesi na kimia nzambe yawe tika mitema na biso etombola kombo na yo mitema na biso etombola kombo na yo nzambe oza malamu éternel oza malamu nzambe papa yo ndo kumisama yo ndo sanjolama likolo na nyonso papa na ngai oza malamu elonga na biso ezali yo yesu masiya kumisama likolo na nyonso netolama likolo na nyonso
nzambe na ngai, nzambe na nkembo, mopesi na bomoi, mopesi na kimia, mopesi na kimia, nzambe, eza bobele oyo Yesu na ngai, kaka yo papa, nana kokani na yo mokonzi, nana leki yo mokeli, azali te papa na lola, azali te nzambe na bolingo, azali te mosantu ya basantu, bobele yondo za nzambe, bobele yonde makasi na biso, yonde longa na biso eternel notre Dieu, yango toye kotombola kombo na yo, toye kotatola elonga na yo, toye kotatola bosantu na yo, oleki nyonso nzambe, oleki nyonso nzambe, papa totomboli yo, yawe tokumisi yo nzambe na bomoi, mosusu aza te lokola yo, mosusu aza te lokola yo nzambe, papa yango topamboli yo Yesu, topamboli kombo na yo, mosungi malamu, mobateli malamu, elikia na biso, kimia na biso, ezali yo nzambe, tika topambola yo Yesu Masia, tika na tombola kombo na yo, tika na tombola bosantu na yo, nzambe na lola, nzambe na bolingo, nzambe ya makasi nyonso, mosungi ya mitema na biso, ezali yo nzambe, papa kumisama, yawe sanjolama, nana za lokola yo Seigneur, nana kokani na yo nzambe na ngai, Yesu Masia, mosungi malamu papa, mobateli malamu nzambe, tika na pambola kombo na yo, tika na tombola yo Yesu na ngai, ozelonga motema na ngai, ozelonga bomo na ngai, c'est notre Dieu, nzambe merci papa na nkembo, yawe merci pour za malamu, yawe merci pour za bolingo, yawe merci pour bongwalité, yawe merci pour za subola motango nyonso, merci c'est notre Dieu, otombo malikolo na nyonso, mosungi malamu nzambe, mobateli malamu nzambe, yango na pamboli kombo na yo, na tomboli bo santu na yo kolo, kumama na yo nzambe, sanjolama na mitema na biso kolo na ngai, yonde sengo na biso, yonde makasi na biso nzambe, elike na biso ezali yo Yesu Masia, banda tolinga yo nzambe, mosu azate lokola yo, oya kokani no azate nzambe, osalaka biso bolamu c'est notre Dieu, nzambe na ngai, nzambe monene, nzambe na lola, mokonzi kumama na yo, mokonzi sanjolama na yo, Yesu na nga papa, na pamboli kombo na yo, na pamboli yo nzambe, mosantu ya lola, mosungi malamu, papa nana za lokola yo, nana kokani na yo nzambe, to pamboli kombo na yo, to pamboli bosantu na yo, nzambe na ngai, nzambe na ngai, Yesu za malamu, Yesu za malamu Seigneur, Yesu za malamu nzambe, na pamboli kombo na yo, na pamboli bosantu na yo, na pamboli bo nzambe na yo, Yesu Masio za nzambe, tu es notre Dieu Seigneur, tu es notre roi éternel, tu es notre sauveur, c'est toi celle qui est notre Dieu, c'est toi celle qui est notre sauveur, c'est toi celle qui est notre créateur, nzambe, mosusu lokola yo azate, mosusu lokola yo azate nzambe, tikana pambola yo, laisse-moi te louer, laisse-moi t'adorer, laisse-moi te célébrer mon Dieu, car en dehors de toi, il n'y a point de Dieu, en dehors de toi, il n'y a point de Dieu Seigneur, tu es l'unique, le seul, le véritable, toi seul est digne de recevoir la louange, la gloire, l'adoration, la sagesse, mon Dieu, mon roi. Nyonso zonge pai na mokeli, nyonso zonge pai na yo nzambe na mawa, nyonso zonge pai na yo nzambe na bolingo nyonso, yango na pamboli yonkolo, oza monene nzambe na ngai, na kombo na Yesu Masia, nzambe, qui est comme toi éternel notre Dieu, au nom de Jésus, le roi des rois, le tout-puissant, le créateur de ciel et la terre, ezali yo nzambe na bomoi, ezali yo nzambe na nguya, ezali yo nzambe na makasi nyonso, kolo netolama na yo, nzambe kumisama na yo, mosantu na lola, ezali yo nzambe, mokote aza lokola yo, tongo etanaka bobele na bakalkili ya bonzambe na yo, bobele yo nzambe, bobele yo nzambe, bobele yo nzambe, tikana tombola yo, tikana tombola yo nzambe, tikana pambola yo nzambe, loboko na yo ya nguya Seigneur, elata mitema na biso, loboko na yo ya nguya nzambe, elata bomo na biso éternel notre Dieu, nzambe na ngai, nzambe na lola, nana za lokola yo nzambe, na kombo na Yesu Christo, alléluia, alléluia, gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Seigneur des Seigneurs, kolozwa lokumu nzambe, au nom de Jésus, alléluia, amen, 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 gloire au Seigneur Jésus, alléluia. Bien-aimé, tozotanga Ecclésiaste chapitre 4, verset 6. Ecclésiaste chapitre 4, verset 6. Ecclésiaste chapitre 4, verset 6. Nous lisons au nom de Jésus. Car s'il y a des vanités dans la multitude des songes, il y en a aussi dans beaucoup de paroles. C'est pourquoi crains Dieu. Allez-y, mon Jacques. Ecclésiaste
chapitre 4, verset 6. Après Proverbe, Ecclésiaste. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Soyez toujours concentrés devant la face de notre roi. Car s'il y a des vanités dans la multitude de songes, il y en a aussi dans beaucoup de paroles. C'est pourquoi crains Dieu. Vous avez un moment? Ouais. Ecclésiaste, c'est hors bolim ici. Ecclésiaste chapitre 5, verset 6. Bolim bisangaye. Chapitre 5, verset 6. Oui. Maman Jackie, Ecclésiaste après Proverbe. Après Proverbe, Ecclésiaste. Chapitre 5, verset 4. Ecclésiaste 5, verset 6. Ouais. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur bien-aimé. Kola zalo kumuna nyonso azali nzambe. Alobina biso maloba ebele ezali pamba. Lokola pena bandoto ebele. Mais bien-aimé dans le Seigneur, yango alobina biso to banga nzambe. Nzambe oyo abatela kabiso. L'Éternel qui nous protège, qui nous garde pendant toute la nuit. La Bible nous dit crains Dieu. C'est pourquoi crains Dieu. Mais bien-aimé dans le Seigneur, toujours rendre les sans effet. Il y a d'autres songes. Ezanango vanité. Ezana bandoto mususu ezanga sens. Ezangi bandeli ezanga suka. Oso comprendre en wote elakisi nini. Ezanini bien aimé dans le Seigneur. Or la Bible nous dit car s'il y a des vanités dans des multitudes des songes, s'il y a des vanités dans des multitudes de songes, ce qui va nous c'est qu'il y en a aussi dans beaucoup de paroles. Mais bien aimé dans le Seigneur, tozo bebisa nyonso ndoto nyonso lotaki ozomona sens na ngote ozo comprendre ngote la xinini ozo ebate uchi wapi mais bien aimé dans le Seigneur tozo rendre ngoni les sans effet oh nyonso peut-être mon n'a pas encore préparé makambo mabe pona tina na yo mokola lelo tozo rendre ngoni les sans effet et que puissance ya nzambe et la tabo mona biso et tambwisa so na journal lelo na kombo na Yesu Masia. Prions au nom de Jésus. Alléluia. Seigneur notre Dieu, le créateur du ciel et de la terre, Nzambe nanguya pe na makasi nyonso éternel, Nzambe to pamboli kolo na ngai, makomi lobi na biso kolo na ngai. Comme il y a des vanités dans les multitudes de songes, et de même aussi c'est notre Dieu, il y a des vanité de vanité. C'est pourquoi crée Dieu. Oh éternel notre Dieu, toye pa ina yo Nzambe, ozamo santu ya ba santu, ozelika mitima na biso. Osanyo somo mona biso Nzambe kolo yo sala kabiso bolamu kolo mimunza makarabu mona biso mitema na biso etatola kayo Nzambe Yesu Masia Nzambe na ngai Nzambe na bomoe Nzambe na nguya nyonso papa nazo bebisa bandoto nyonso ya mabe nazo bebisa maloba nyonso ya mabe nazo bebisa ngo Nzambe pe nazo rendre ngo les sans effet na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Nzambe ozama kasi na ngai ozelika na ngai tana notre Dieu yonde sembolanga Nzambe papa tango nyonso tozo pusane pai na yo tozo pusane pai na yo Nzambe ozamo santo na biso papa na nkembo telema papa na nkembo telema papa na nkembo telema oza Nzambe papa na ngai oza Nzambe papa na ngai Yesu Masia Yesu na ngai papa na tomboli kombo na yo papa na pamboli bo santo na yo Yesu Masia ozali Nzambe nazobebisa nyonso oza volonté na yo te nazobebisa nyonso outi pai na yo te nazobebisa nyonso ezotatola kombo na yo te nazobebisa nyonso outi pai na yo te Nzambe naza kuanéantir yango pe nazo rendre nini sans effet na kombo na Yesu Nzambe bandoto nyonso ezanga sens
Yahweh, tozo kwe sango na se, toza ko bebi sango nzambe, bobele bo santu na yo, nzambe na ngai, ozala na biso longo etana notre Dieu, ozala na biso longo nzambe, papa na ngai, mitima na biso ezali ya yo nkolo, mitima na biso ezali ya yo nzambe, papa na ngai, ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe, éternel notre Dieu, yo ndo yaka ko défendre ba cause na biso c'est notre Dieu, nzambe, papa na pamboli yo, mosungi malamu, mobateli malamu c'est notre Dieu, sambe tobeli yo Yesu, maloba nyonso ya mabe, tokwesi yango, bandoto nyonso ya mabe, tokwesi yango, na kombo na Yesu Christo, ezala détruit, ezala anéanti, ni les sans effet, ni les sans effet, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, Dieu de gloire, nzambe, nyonso ya yo te papa na ngai, tozo bebisa ngo nzambe, tozo rendre ngo ni les sans effet, toza ko détruire, tozo bebisa maele nyonso, oyo ya ténèbre nzambe, ezala anéanti, ezala ni les sans effet, loboko no yango ya nzambe, ebanda kotelema na tango oyo, mpona kosuteni bomo na biso, komema biso na présence na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Kristo nzambe, tikete kimia na yo, elata mitema na biso, tikete kimia na yo nzambe, elata bomo na biso, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia Seigneur, qui est comparable à toi mon Dieu, qui est comme toi éternel Dieu de gloire, mitema na biso, to pousse yango epai na yo, mitema na biso, to memi yango epai na yo, po ete nzambe, yondo za makasi na biso, yonde likia na biso, yonde sengo na biso nzambe, yonde makasi na biso éternel notre Dieu, nzambe, nana zalokola yo, nana zalokola yo nzambe, nana kokani na yo Yesu na ngai, papa na lola, maloba nyonso ya mabe, bandoto nyonso ya mabe, yawe to détruire yango, na tongo ya lelo, to bebisi yango, na tongo ya lelo, to rendre yango ni sans effet, na tongo ya lelo, to bebisi nyonso ya molili nzambe, ba piège nyonso papa na ngai, to anéantir yango, pe to rendre ni sans effet, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, alléluia Jésus, ozamo sungi malamu, ozamo bateli malamu, yonde likia na biso nkolo, yonde sengo na biso nzambe, opesaka biso kimia, o mokili ko opesa te, nzambe biso to epai na yo, tozo lukelongi na yo, tozo tambola na yo longo Seigneur, omimonisa manzambe, omimonisa manzambe, oyo za makasi na biso éternel notre Dieu, yawe na bibele, papa kombo na yo, yango nde pesaka biso makasi, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, nzambe, papa na nkembo, yawe telema, kati na bomo na biso, yawe telema, na mitema na biso, yawe telema, oyo zali nzambe, obongwani te éternel notre Dieu, yawe na bibele, nyonso ya yo te nzambe, tobandi ko bebisa ngo na kombo na Yesu, nzambe na ngai, bandoto mususu yaka pona ko trouble bomo ya bato, bandoto mususu yaka nzambe, pona ko zangisa bato kimia, bandoto mususu yaka, pona ko memela bato be chèque na vie, nzambe na kombo na Yesu Masia, na tongwa lelo, yamboto banda chemela biso ya lelo, yawe to buki yango, yawe to kwesi yango, yawe to rendre yango ni les sans effet, na kombo na Yesu Masia, to bebisi yango éternel notre Dieu, tika grâce na yo, faveur na yo, ezala partage na biso, elonga na yo nzambe, elata bomo na biso, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christ éternel notre Dieu, nzambe na ngai, nana zalokola yo, nana kokani na yo nzambe, bolamu na yo nkolo, eleki bolamu nyonso, osalaka makambo minene, o moto moko te, azala nguya kosala yango, éternel notre Dieu, merci nzambe na ngai, merci nzambe na nguya, merci nzambe monene, papa na pamboli yo, papa na kumisi yo, yawe na netoli mokonzi alola, ozamo santo nzambe, ozamo santo basanto papa, okuma mana yo nzambe, okuma wano éternel notre Dieu, ozamo nene papa na ngai, na kombo na Yesu Kristo, alléluia, ozali nzambo bongwani te, ozali nzambo bongwani te, Yesu nanga tombwa mana yo, Yesu nanga tombwa mana yo, oza nzambe, au nom puissant de Jésus, alléluia Seigneur, tobeleli yo nzambe, kolo telema na nkembo na yo, kolo telema na nguya na yo, tango basantu basangani, tozobe na faveur na yo, yawe kotika te, yawe pusa na pene na biso, pesa na biso bolamu, na kombo na Yesu, alléluia, gloire à l'agneau de Dieu, amen, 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 et gloire au Seigneur Jésus-Christ bien-aimé. Toujours dans le livre Lamentation, chapitre 3, versets 57 à 58. Gloire au Seigneur. Lamentation, chapitre 3, versets 57 à 58. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Au jour où j'étais invoqué, tu t'es approché. Tu as dit, ne crains pas. Seigneur, tu as défendu la cause de mon âme. Tu as racheté ma vie. La bande de lecture. Au jour,
Lamentation chapitre 3, 57 à 58. Au jour où je t'ai invoqué, tu t'es approché. Tu as dit, ne crains pas. Seigneur, tu as défendu la cause de mon âme. Tu as racheté ma vie. Maman Jackie Tokina Ngala, s'il vous plaît. Lamentation 3, versets 57 à 58. Amen. Amen, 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 amen. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Alobi tangu na benga kiyo, opusana ki pene na ngai. Yo lobi na ngai kopanga te. Kono yo kota ki likambo na ngai. Et o defanda ki vi na ngai. O kangola ki bomo na ngai. Mais bien-aimé dans le Seigneur, yo zo benga nzambe na tongwa lelo. Lobani nzambe, conformément na verset uti kotanga. Lobete nkolo pusana pembeni na ngai. Maloba na ngai kome pai na yo. Yawe défendre cause na ngai. Oyebi likambo zo senge pa nzambe. Oyebi likambo zo luke pa nzambe. Ce que tu n'as pas encore reçu, bien-aimé dans le Seigneur. Oyebi demande na yo. Tango le la bien-aimé, tango bonde la kanzambe, tango zo supplier nzambe, olobi kolo kota likambo na ngai, nzambe salanga bolamu, nangina mona loboko na yo, mais bien-aimé dans le Seigneur, il est là auprès de toi, il est là pour te répondre, il est là pour te donner la solution, mais bien-aimé banda ko benga nzambe, loba Seigneur, je t'appelle, parce que les jours où je t'ai invoqué, tu t'es approché, loba nzambe, ngape naza ko invoqué lelo, pour ça la pembeni na ngai, je t'invoque aujourd'hui, approche-toi de moi, nangina mona loboko na yo, nangina mona nguya na yo salakati na bomo na ngai défendre cause na ngai pour non la butu moy non na solution te non na biano te nzambe yo mto pesa la biano yako défendre cause na nga mokola lelo pendant ko bondela au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Seigneur notre Dieu, oh Dieu de gloire, Dieu puissant, nzambe poussa la pembeni ya peuple, oh Seigneur, Seigneur notre Dieu, approche-toi, c'est notre Dieu de ton peuple, et Yahweh, car ton peuple te plaire, c'est notre Dieu. Au jour où je t'ai invoqué, tu t'es approché. Nous t'invoquons aujourd'hui, c'est notre Dieu. Pour la vie de ton peuple, Seigneur, approche-toi, mon Dieu, mon roi. Montre-toi, c'est notre Dieu, dans la vie de ton peuple. Yahweh yoza nzambe, Yahweh yoza malamu etana notre Dieu. Yango na tombo likombo na yo, nzambe, papa malamu Yesu Masia. Yahweh yako kota makambo bana na yo, Yahweh yako kota makambo peuple oyo, éternel notre Dieu. Tu connais la cause de tout un chacun. Oh mon Dieu, mon roi, défends la cause de ton peuple, Seigneur, pendant que ton peuple te pleure, Seigneur. Oh Jésus, tu es le roi des rois, tu es le roi des rois, Seigneur. Nul n'est comme toi, c'est notre Dieu. Yakanzambe, approche-toi de nous, c'est notre Dieu. Approche-toi de ton peuple, c'est notre Dieu de gloire. Et Yahweh, qui est comme toi, Seigneur, qui est comme toi, mon Dieu, mon roi. Oyebi cause à peuple oyo. Oyebi kolela na bango nzambe. Oyebi makambo na bango Yesu. Oyebi nini eza ko déranger bomo na bango. Yahweh tango bazobelela yo. Yahweh kita o sala. Nzambe kita o sala. Nzambe kita o mimoni sama. Mitema na biso ezali ya yo nzambe. Mitema na biso ezali ya yo, c'est notre Dieu. Nzambe telema papa. Yahweh telema nzambe. Yahweh telema. Yako défendre cause à peuple na yo. Yako défendre cause ya peuple oyo. Peuple baza kolela yo nzambe. Bazana makambo. Oyezo tungisa mitima na bango. Bazana makambo. Oyezo tungisa bomo na bango nzambe. Seigneur notre Dieu. Kitana nkembo na yo. Kitana nkembo na yo nzambe. Yaka Yesu Masia. O défendre cause na bango. Yaka nkolo na ngai. O défendre cause na bango, c'est notre Dieu. Il y a des familles qui pleurent. Oh mon Dieu, mon roi. Liba les alités. Mabote les alités. Moussala les alités. Ban na bazoto sababotité. E nzambe. Kitana nkembo na yo. Kitana nkembo na yo. Kitana nkembo na yo nzambe. Nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi, éternel notre Dieu. Nous avons besoin de toi, Seigneur de gloire. Et nzambe na ngai, nzambe na mawa, nzambe na bolingo pe ya makasi nyoso. Et nzambe elonga mitema na biso, elonga bomo na biso, c'est notre Dieu. Tozobelela yo nzambe, papa kita osala, mitema na biso za na kolela. Yawe peuple baza kolele pai na yo, soki okita te, soki osala te, nana osala nesika na yo, nana koloba nesika na yo, nana komonela biso bolamu yo salaka.
et nzambe na ngai, nzambe na lola, éternel notre Dieu, yo makasi na biso, yo elonga na biso, yo nde nyonso ya bomoi na biso c'est notre Dieu, soki toana esengo, eza po ezopia biso esengo, soki tozala bomoi, eza po ezopesa biso bomoi, o nyonso biso tozali nzambe, euti epai na yo, euti epai na yo nkolo, euti epai na yo nzambe, yawe kumama na yo, sanjolama nzambe na bomoi, netolama mosungi malamu, netolama mobateli malamu, nzambe na biso, o atonda na nguya pe na makasi nyonso, o éternel notre Dieu, tango tozoye epai na yo, toyebi oza kokita, oza kosaproche nzambe, ozo pusa na pene na biso, ozo sala biso bolamu éternel, e nzambe na ngai, papa na tomboli yo, papa na pamboli yo, papa na kumisi yo, papa na netoli yo, e nzambe na ngai, mosungi malamu, mosungi malamu, Mobateli malamu ezali c'est notre Dieu. Yahweh Telema, Yahweh Telema, Yahweh Telema. Banda pour défendre ma cause la mission Seigneur. Et Nzambe, il y a des familles qui souffrent, il y a des familles qui pleurent, mon Dieu, mon roi. Ils ont besoin de ta compassion, mon Dieu. Papa Telema, Papa Telema, Papa Telema. Yahweh na bipele, kolona nguya nyonso, sambe Telema na kembo na yo, Telema na loboko na yo, Telema na nguya na yo, Telema na makasi na yo, totatola elonga, totatola yo nzambe, poza moneno zana bomo, Yesu na ngai, kaka yo Yesu, mosusu azali te nzambe, mosusu azali te nzambe, bobele yo Yesu Masia, soki na nzela na yo te, lobiko ezali te, soki na nzela na yo te nzambe, eloko moko kosalema ezali te nzambe, Yahweh Telema na kembo na yo, Telema na bolingo no nzambe, tango ona tongwa lelo, peuple no basili kosanga na nzambe, liboso nzambe na ngai ya présence na yo, na trône éternel mon Dieu mon roi, Yahweh kita omemoni sama, Yahweh kita osala, oza nzambe na biso, na kombo na Yesu Masia, gloire à l'agneau de Dieu, alléluia Jésus, obongwanite libanga na talo, kosi na libota na Yuda, ezali yo nzambe na bomo, tika mitemo ye pai na yo, esepela na tonga lelo, tika mitema nyonso, we pusani pai na yo, esepela na tonga lelo, mona kozongisa lokumu pai na yo, mona kozongisa nkembo pai na yo, oza nzambe likolo na nyonso, alléluia Jésus, sois le soin béni mon créateur, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo, alléluia. Que la gloire soit rendue à notre Dieu. Oza nzambe bonwanite, oza nzambe likolo na nyonso. Alléluia Jésus. Nana zalokola yo, nana monaka lokola yo, nana salaka lokola yo. Azalite pe akozala te. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur bien-aimé. Azamo kangoli ya mabota. Tango zo benga epona likambo na yo. Nzamba zo kota likambo no pe azo sala. Me bien-aimé bando kota na kati ya famille na yo. Eloko nino ningi nzamba défendre na libota na yo. Eloko nino ningi nzamba sala ya sika. Na kati ya libota no bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe wana yo kaka. Po yenda sala matoi. Ye moko azana ngo. Oya sala monoko bien-aimé. Ye pe alobaka. Po azali nzambe. O nyonso apesa biso bien-aimé dans le Seigneur. Eza pona gloire na ye. Yango motema na yo sepela. Na tonga loko pusa na présence na ye. Aza nzambe. Abongwani te pe akotikala kobongwana te. Tika motema na yo. Ezo esengo liboso ya nzambe na bomoy. Tika motema na yo. Esepela liboso ya nzambe na bomoy. Tika motema na yo. Ezo esengo nanu yo zoate. Pwete na tonga lelo. Celui qui donne la solution. Il est descendu pour donner la solution dans ta vie. Ainsi que dans ta famille. Au nom puissant de Jésus. Mais bien aimé. Tala libota na osikoyo. Banda kobonde la nzambe. Loba nzambe yako défendre cause ya famille na ngai. Eloko li les freiner. Eloko les tourner bino esika moko bien aimé. Na kati na libota. Bozulu kabo avancer. Mais ça ne marche pas. Seulement bariki les salama. Bien aimé bonde la nzambe. Loba nkolo. Yoke la libota na ngamawa. Yako silisa likambo oyo. Yako longola pasi oyo. Esila na kati ya libota. Tozwa esengo. Lokola baninga mosusu. Totele mape to témoigner monene na yo. Tozana posa ete. Témoigner nzambe ya bomoy pona bolama osala biso bien aimé tala libota na yo banda kobondela nzambe loba Seigneur kanisa ngai pe kanisa libota na ngai longola biso na souffrance longola biso na malheur longola biso na ba problème loboko ya nzambe sala prions au nom de Jésus alléluia. Dieu tout-puissant, le créateur du ciel et la terre, éternel notre Dieu, na bandi ko invité on atango nzambe, obando kota na kati ya mabota o nzambe, ya banda kotala, epai wapi mabote za kolela, banda kotala nzambe, epai wapi pasi ezali, epai wapi mitungisi ezali nzambe, ni okota na makambo na biso, o chanjaka nyonso, o mimonisa makasi ya notre Dieu, pona kotatola elonga, pona kokumisa yo, pona kosanjola yo, pona konetola yo, bo santu na yo nzambe na ngai, eleki bo santu nyonso,
boyenge belela yo nzambe eleki boyenge bene nyonso éternel notre Dieu toza kobelela yo na kati ya mabota nzambe eloko nyonso ezoderange biso Seigneur na kati na mabota na biso nzambe oyo ezozangisa kimia na bomo ya peuple na yo nzambe na nga telema nzambe na nga telema mabota oyo baza kolela baye pai na yo c'est notre Dieu po yo ndo salaka oyo salaka nzambe moto moko te akosala yango Seigneur moto moko te akosala yango Seigneur na kombo na Yesu na kombo na Yesu nzambe na ngai mokonzi malamu mubateli malamu Seigneur ezali yo nzambe ezali yo nzambe ezali yo nzambe ezali yo nzambe na lola papa telema na nkembo na yo nzambe na ngai papa na pamboli yo Yesu oza makasi na biso nzambe ozelika na biso éternel notre Dieu nzambe na ngai nzambe na lola tobeleli bo santu na yo tobeleli bo nzambe na yo Yesu Masia otelemaka mpe osalaka loboko na yo nzambe eleki loboko nyonso nguya na yo nzambe eleki nguya nyonso papa na pamboli yo Yesu Masia tala mabota na biso tala kolela na biso éternel notre Dieu nzambe mabota nyonso eza kolela epai na yo mabota nyonso eza kolela epai na yo nzambe kolotelema osala lole fungwama nzambe loboko na yo ebanda koagir dans toutes les familles c'est notre Dieu nzambe dans toutes les familles éternel de gloire nous voulons voir la puissance de ta main Seigneur notre Dieu que ta main agit que ta main agit que ta main agit que ta main agit Seigneur au nom puissant de Jésus nous voulons voir la puissance de ta main Seigneur nous voulons voir la puissance de ta main mon Dieu oh Jésus le roi des rois oh Jésus le tout-puissant qui est comme toi Seigneur qui est comparable à toi Seigneur mon sang tu as lola mon bateli malamu eliki ya mitema na biso esenga bongo na biso ezali yo nzambe kolo topamboli yo kolo totomboli yo kolo tonetoli yo oza mosantu ya basantu oza nzambe na nguya nyonso makasi ya mitema na biso makasi ya bomo na biso ezali yo nzambe papa na ngai oza monene papa na ngai obongwani te papa na ngai oza nzambe nana kokani na yo nana leki yo nzambe Yesu Masia yaka na basolution yaka na basolution na mabota na biso nzambe bima na basolution na yo nzambe kitsa basolution na nzambe tomona loboko na yo Seigneur nzambe mabota oyo baza na posa na yo mabota oyo bamona loboko na yo bimisa bango na basituation difficile oyo ezodérange mabota nyonso bimisa bango nzambe na basituation nyonso oyo eza difficile éternel notre Dieu bimisa bango nzambe na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia yawe na bibele oza nzambe osalaka bolamu na baoya yo oza nzambe omimutsa makatango nyonso Yesu na ngai yo nde mosantu ya basantu yo nde likia na biso yo nde sengo na biso nzambe yango tozopambola kombo na yo tika totombola yo bosantu eleki bosantu nyonso bonzambe eleki bonzambe nyonso eza kaka ya yo nkolo na ngai Yesu Masia yawe telema mabota eza kolela yawe telema mabota eza kobelela o c'est notre Dieu nzambe oza malamu nzambe oza malamu Yesu Masia oza malamu éternel notre Dieu nzambe tomboma likolo na nyonso pamboma likolo na nyonso éternel notre Dieu bolamu na yo elata biso nzambe bolamu na yo nkolo na ngai elata bomo na so c'est notre Dieu gloire nzambe oza mosantu nzambe oza elonga na biso nzambe oza esengo na biso topamboli yo Yesu tokumisi yo Yesu Masia Zambe sunga biso, Zambe sunga mabota na biso, yawe bamsuba na pasi, ya mabota nzambe, sunga mabota na biso, pasi ya kolela, ba problème ndenge na ndenge Seigneur, yawe sunga, fungula ba porte ya mabala nzambe, yawe sunga, fungula ba porte ya misala, fungula ba porte ya bonne santé, na kombo na Yesu Masia, tango mabota eza kobelela yo, nde tango za kokita, pona kosala, kokata makambo na bango, kosilisa nyonso nzambe, ete elonga, epesamela mabota, elonga na yo nzambe epesamela mabota na kombo na Yesu Masia nzambe na ngai nzambe na lula nzambe na bomo nzambe na nguya nyonso makasi ya mitema na biso ezali yo nzambe tika topambola yo tika totombola yo tika tokumisa yo yawe monene nzambe monene ezali yo papa malamu na kombo na Yesu Christo. Alléluia, gloire à l'agneau de Dieu, gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Seigneur des Seigneurs. Amen, amen, amen. C'est vrai, bien aimé, ce que tu as bon de la pona bato a misala. Bato ba oluka misala non me pesa meli bangote. Atangi classe malamu bien aimé.
kasi jusque là na zu musala te même musala o atangeli classe o azana ngo besoin bien aimé nanu azu yango te tozo senga na nzambe afungula misala na kati ya conférence oyo afungula misala na bandeko nyonso ba o bana posa misala bakotisa ba CV na bango bakotisa ba demande d'emploi bien aimé tozo senga nzambe même bandeko no bana Afrique bien aimé partout même na Europe na Amérique esika nyonso ndeko na yo azali esika nyonso libota na yo azali kanisa bango bien aimé bondela nzambe misala efungwama baporte misala efungwama epesamela bango bamosusu baotravaille na baagence bana posa bazala permanent na basociété moko quelconque bien aimé senga grâce à nzambe nzambe afungola misala bandeko bazwa misala batatola nzambe ete l'éternel nous a visité tozwi misala tokomi kosala esika ya malamu mais bien aimé kombo na yesu masiya ekoleka na kokumisama tobondeli na kombo na yesu kristo alléluia. Seigneur éternel notre Dieu nzambe topamboli okolo na ngai tobandi kosenga epai na yo mpona bandeko nyonso nzambe oyo yesu na ngai baza na posa misala jusque na nanu bazwi yango te Seigneur awa na Europe na Amérique papa na Afrique na Asie na Océanie epai nyonso bandeko na biso basili kozwama yawe na bibele tozosenga epai na yo tozosenga ngolu na yo tozosenga nguya na yo na bolamu na yo nzambe na bolingo no eternel notre Dieu na kombo na yesu masiya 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 nzambe na bomo nzambe na nguya nyonso nzambe na makasi nyonso éternel notre Dieu topamboli kombo na yo topamboli bosantu na yo yawe fungula baporte ya misala nzambe na ngai bandeko bazolela batangi baklase ya minene Seigneur kasi jusque là nanu bazwi misala te nzambe yango tosenge epai na yo yawe fungula misala yawe fungula misala yawe fungula misala nyonso papa na ngai tokozala na nzela ya kobondela oyokaka biso na nzela mabondeli Seigneur notre Dieu fungula baporte nyonso fungula baporte nyonso misala epesamela peuple na yo misala nzambe ebanda kofungwama na ntango nzambe misala efungwama misala efungwama misala efungwama misala efungwama na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya nzambe na ngai misala nyonso efungwama nzambe na baklase oyo batangi bazwi nango misala éternel notre Dieu na bao baza na baagence nzambe balingi bazwa misala permanent éternel notre Dieu nous te demandons Seigneur nous te demandons mon Dieu mon roi nzambe na lola yawe epesa yango na bana na yo bakotisa bademande d'emploi Seigneur bimisa mikanda nzambe pesa bango misala éternel notre Dieu pesa bango misala nzambe pesa bango misala éternel notre Dieu bazwa yango nzambe basepela éternel Dieu de gloire yo ndo osalaka bolamu mpona baoyo yo nzambe otikaka te mon Dieu mpona baoyo yo nzambe osalaka bolamu éternel notre Dieu papa na lola papa malamu natomboli kombo na yo natomboli bosantu na yo nzambe yokela biso mawa Seigneur yokela biso mawa nzambe nzambe fungola baporte ya misala c'est notre Dieu peuple oyo nzambe na ngai bamona loboko na yo basepela batatola kombo na yo oza mosantu oza elonga nzambe tondimi opesi yango na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo alléluia gloire à l'agneau de Dieu. Mais bien aimé to continuer kobondela business nyonso yo salaka bien aimé dans le Seigneur banda kotika na maboko ya nzambe ete nzambe abatelaka otango nyonso car la Bible déclare l'Éternel votre Dieu gardera votre départ et votre arrivée dès maintenant et à jamais. Bien aimé partout yo kendaka pona koluka nzambe atambola no tango nyonso o soki problème ekozala nzambe ko empêcher voyage na yo okosala ngo te bien aimé na tina ete mabe komela yo te loba na nzambe a protéger ba marchandise na yo a protéger biloko no nyonso bipai ezali bien aimé loboko ya nzambe ezali kolo nango kino ekokoma epai yo ozali etango kosala marché na yo nzambe alola tambola na yo na succès nzambe alola apesa yo bakiliya malamu na tina ete mosala na yo ekende liboso tobondeli na kombo na Yesu Kristo alléluia. Gloire à toi éternel notre Dieu. Natiki bandeko nyonso basaba business na sia loboko no nzambe. Yawe fungola ba porte business na bango nzambe. Fungola nyonso éternel notre Dieu. Nzambe bato ba ke ba voyage ya ba mboka misika c'est notre Dieu. Pona kuluka ba marchandise na bango Seigneur. Yawe fungola bango ba porte. Fungola bango ba porte nyonso nzambe. Yawe tambola na bango na départ comme l'arrivée et jusqu'à ce que ba kozonga lisusu départ pe arriver na bango. Seigneur nyonso simba me pai na yo. Nzambe na ngai na tomboli yo Yesu Masiya protection na yo elanda bango Seigneur protection na yo na ba marchandise na bango nyonso bakosala ekende liboso nzambe ekende liboso nzambe oya ko combattre bango a combattre yo nzambe oya ko lukela bango mabe
yawe na bibele oyo lobaki na Abraham esalamela bango nzambe. Je maudirai tous ceux qui te maudiront et je bénirai tous ceux qui te béniront, Seigneur. Nzambe salango na bolamu na yo, nzambe salango na bolingo na yo papa na ngai. Monisa bango loboko na yo, monisa bango loboko na yo nzambe. Tango nyonso babatela mepai na yo, moto nyonso nzambe akozwa marchandise na bango azongo na esengo. Éternel Dieu de gloire, tika lole zala kofungwama. Tango nyonso nzambe bato ya baniongo bafuta na kimia pene esengo nyonso ezala pona gloire na yo. Éternel notre Dieu, tango na tango nzambe kotika ba oya yote, kotika ba oya yote nzambe. Tango na tango éternel notre Dieu, kotika ba oya yote c'est notre Dieu. E nzambe na ngai, e nzambe na lola, kamba peuple na o Seigneur, kamba peuple na o nzambe, na misala baza kosala, baye bayo nzambe, babunga yo ata mokolo moko te, babosano ata mokolo moko te, na bozwi na bango, baka bango epai na o Seigneur. Ezala pona gloire na o c'est notre Dieu. E nzambe na lola, Yahweh merci papa na ngai, telema na nkembo pe na nguya na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Tozo bon de la pona bato mikanda bien aimé. Ba musuba na ba rendez-vous lelo na ba tribunaux, nzamba tambo na bango elongo, nzamba bimisa mikanda na bango. Bien aimé bon de le pana nzambe. To ebi malamu bien aimé ko vana na mboka oyo. Soki mukande zate eza un peu difficile. Tozo senga nzamba fungola. Oya fungola ka afungola nyonso bien aimé. Nzamba fungola mikanda epa ezali. Soki ezaki dossier na yo, ba boaka ki yango musika bien aimé. Na tongwa lelo, tango ba okota na biro ba luka dossier na yo, ba traiter yango pe ozo résultat positif. Yango zo boni la nzambe. Mboka nyonso zali. Soki mukanda no bakangaki yango, nanu bazomsi yango te. Oza na processus, banda koloba na nzambe. Mukanda na nge pa ezali. Ngonga ebeta na matoi na bango jusqu'à ce que bako libérer yango. Bazanga kimia jusqu'à ce que bako délivrer mukanda na yo. Bongo bango pe bazwa kimia. Yo zo boni la nzambe. Mukanda no pa ezali. Ebima eye pa yo zali. To bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Seigneur éternel notre Dieu, nzambe na beleli bo santu na yo, nzambe na beleli kombo na yo nzambe, pona bande konyoso bana prema mukanda, éternel notre Dieu de gloire, nzambe na ngai, na ebi epai na yo nzambe, nyonso eza malamu, na ebi epai na yo nzambe, nyonso ekokisamaka, na ebi epai na yo nzambe, yo mimonisamaka, na ebi epai na yo nzambe, eloko moko te eza difficile, éternel notre Dieu, nzambe na tongwa lelo, tozo sengi epai na yo, na bande konyoso éternel notre Dieu de gloire, o bazana dossier mukanda, o bana poma mukanda nzambe, tozo sengi epai na okolo na lola, ete nzambe, yo sala ya minene, yo sala ya kokamo éternel notre Dieu, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo nzambe, tombo na loboko na yo nzambe, tombo na nguya na yo, kosala kati na bango éternel notre Dieu, nzambe na lola, nzambe na mawa, nzambe na nguya nyonso, papa telema na kembo na yo, papa telema na nguya na yo, totatola elonga na yo nzambe. Alléluia Jésus. Mobateli malamu ezali yo, mosuki malamu ezali yo nzambe. Papa telema na kembo na yo, yawe telema na nguya na yo, bande koneso bazala exaucer mon Dieu mon roi. Mikanda na bango ebima, epa ezali c'est notre Dieu. Yawe bimisa yango nzambe, bimisa mikanda na bango etana notre Dieu. Na kombo na Yesu Masia, nzambe na lola, ba o bakangaki bango mikanda nzambe, ba libérer yango Seigneur, ba libérer yango nzambe. Mikanda na bango zongi na bango Seigneur, na maboko na bango bazwa yango, na maboko na bango nzambe, ba toucher yango lisusu, nzambe, eza ya bango Seigneur, makomi lobi na ngai, epai nyonso makona bino nyati, epesameli bino Seigneur, tika epesamela bango, na bamboka nyonso bazali, na bamboka nyonso bazwami, Seigneur notre Dieu, mikanda na bango elanda bango, mikanda na bango elanda bango nzambe, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Masia, éternel notre Dieu, nzambe na nga sala yango, nzambe na nga sala yango, nous voulons témoigner ton Seigneur mon Dieu. Toto la kombo na yo nzambe, mikanda na bango ebima, yaba papa, yaba mama, yaba frère, yaba sœur, yawe yabana, nyoso ebima, na kombo na Yesu Masia, nzambe, ba juge nyoso papa na ngai, o bazana dossier a peuple oyo nzambe, baba na ko délibérer yango Seigneur, soki ba tieki bato na détention, baba na ko bimisa bango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, oza nzambo bonganité, oza nzambe likolo na nyonso, oza nzambe olekina nguya nyonso, olekina makasi nyonso éternel de gloire, nzambe ya lola, nzambe na bomo nyonso, nzambe na nguya nyonso,
biso to tomboli kaka yo, biso to pamboli kaka yo, mosungi malamu, mobateli malamu, eliki na biso nzambe, ezali yo Yesu Masia. Hallelujah Jésus. Papa telema na nkembo na yo, papa telema na nguya na yo, to témoigner yo nzambe, na bandeko nyonso papa na ngai, o bazana kolela, o bazana komitungisama, pona dossier mukanda, nzambe na kombo na Yesu, nzambe na kombo na Yesu, yawe telema osala, yawe telema osala, au nom puissant de Jésus, to pamboli bo santu na yo, to pamboli bolamu na yo, oza nzambe lipo na nyonso, yango na pesho merci nzambe, nandimi na tongo lelo, il y a un grand changement mon Dieu, même ba o bazwa ki ba rejet, bazwa ki ba ordre de quitter Seigneur, baza ko changer dossier na bango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, lata ba juge nyonso, lata ba avocat nyonso, lata ba bariste nyonso, na kombo na Yesu, pona kopesa faveur na peuple na yo nzambe, pona kopesa faveur na peuple na éternel notre Dieu, peuple bana posa na yo, bamona nkembo na yo, bamona loboko na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Il est merveilleux notre Dieu. Il est merveilleux notre roi. Il est merveilleux notre Seigneur. Abongo na katepe akobongo na te. Azan zambe likolo na nyonso. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur. Siko ozo kaba journée na maboko ya nzambe. Ozotika journée na maboko ya nzambe. Ete kolo abatela asunga. Nyonso ya kolia ya komela. Nyonso ya kolata. Loboko ya nzambe za likolo bomoi na yo. Bipai nyonso yo kozala na classe to na musala. Loboko ya nzambe za likolo na yo. Nzamba protéger na danger nyonso. Oyo ko se présenter liboso na yo. Nzamba protéger na makambo nyonso. A protéger libota mobimba. Ete journée ezala une journée de gloire, une journée de la bénédiction. Et pas une autre beta porte va fongolela yo. Et le beau nzambe et accompagner journée na yo. Pelibota na mobimba. Na kombo na Yesu Masia. Prions tous. Alléluia. Seigneur, merci. Nous recommandons la journée d'aujourd'hui entre tes saintes mains, mon Dieu, mon roi. Seigneur, laisse que la puissance de ta main nous accompagne. Oh Dieu de gloire. Nana zalokola yo nzambe. Nana kokani na yo nzambe. Nana mona kalokola yo nzambe. Osala kabso bolam. Oh Yahweh na bibeli papa. Nana kokani na yo nzambe na ngai. Nzambe na mawa, nzambe na bolingo. Tikana tombo la bo santu na yo. Tikana tombo la kombo na yo. Oh ya leki yo azalite Seigneur. Na pesho merci nzambe. Na pesho merci nzambe na ngai. Kolo fungula likolo. Fungula yango nzambe. Ete to joie. Mapambo liko tipai na yo. To so bénédiction céleste. Ekweli la biso Seigneur. E nzambe. Mitema la biso sepela. Mitema la biso pambola yo. To tato la elonga. Oyo zali nzambe, oza mokonzi na biso, Yesu nanga kumama na yo, Yesu nanga sanjolama na yo, mosungi malamu, mobateli malamu, mopesi na kimia, mopesi na esengo, ezali yo nzambe, tikana tombola yo, tikana pambola yo, tikana kumisa yo, oze sengo nanga nzambe, oh Yahweh na bibele, que l'honneur, la gloire, la puissance te reviennent de toi qui vis au siècle des siècles. Nzambe na bolamu nyonso, Nzambe ya bolingo nyonso, esengwa mitema na biso, eliki ya bomo na biso, ezali yo nzambe. Papa nanga merci, papa na lola merci. Journée à la béni, et pas nyonso peuple bakozala, bamona loboko na yo, basepela, batatu na bo santu na yo, batatu na bo nzambe na yo, oze sengo na biso nkolo na ngai, oza kimia na biso nzambe, oza nyonso na bomo na biso, tika to tombola yo, tika to pambola yo mo santu ya basantu. Alléluia Jésus, oza malamu Seigneur, sois béni mon Dieu, na kombo na Yesu Christo, na kombo na Yesu Christo. Alléluia, le maître de ma vie Seigneur, ezali yo nzambe na bomo, ezali yo nzambe na nguya. Okuma mo sanjo na ma Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur, gloire à toi Seigneur Jésus. Okuma mo sanjo na ma yo, na kombo na Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Kolo na biso akuma mali kolo na nyonso. Tozo succès dans le livre Matthieu chapitre 24 verset 4. Matthieu 24 verset 4. Nous lisons au nom de Jésus. Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Gloire à l'agneau de Dieu. Maman, j'ai tout qui est dans le Matthieu 24, verset 4. Bible lobi na biso boye. Yesu azongiseli bango. Okeba, moto moko te akota bino. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez betela Yesu na maboko bien aimé? Betela Yesu na maboko.
Gloire au Seigneur Jésus. Azan Zambé. Gloire au Seigneur. Alobina bishobo keba moto mon côté à Kosabino. Mais bien aimé dans le Seigneur, tozo manger na air moko eza très mauvais. Bible baki na biso na mikola suka, il s'élèvera des faux prophètes et des faux docteurs. Je l'ai souvent dit, ba faux docteur pour nanini parce que bangonde babi ko enseigner maloba nzambe. Babi ko vendre ça ba tout sur l'enseignement. Alors tant ya faux ba kobima, ba ko ya pe na ba enseignement ya mabe po ba ko isaba na nzambe, ba bungi sa ba onzela. Et deuxièmement balobi na biso, il s'élèvera aussi des faux prophètes. Pourquoi des prophètes? Parce que les prophètes sont la bouche de l'Éternel. Ils remplacent la bouche de l'Éternel. Et voilà pourquoi tant que ainsi dit l'Éternel, au monde a battu baokima mango, bakele koyoka ba prophétie. Mais bien aimé dans le Seigneur, la prophétie ce n'est pas seulement kabatangelo ba komba famille, ba biso mamboleka na famille na bino, papa na bino kombone boy, maman na bino kombone boy. Ce n'est pas seulement ça la prophétie. Ça peut être la prophétie, mais Bible binanga la prophétie et yaka pona ko édifier bo moina biso. Et loko nyoso za ko édifier bo moina yo, yango neza prophétie. Mais la prophétie n'est pas la démonstration, la prophétie n'est pas l'intimidation, mais la prophétie, la véritable, c'est la parole de Dieu. Yango Bible lobi, prenez garde, bomi batela, que personne ne vous séduise. Mouto ko isante bien aimé dans le Seigneur. Yamabe ba komi et belé ya osaganate. Nous devons faire beaucoup d'attention. Yebana nozoyoka, yebana nyolandaka. Zala beaucoup plus na confiance à pasteur na yo. Oyazo kamba yo. Oyazo ko leso maloba nzambe butu moy. Mais bien aimé dans le Seigneur, attention na ba faux. Babimi ebele. Babimi andenge na ndenge. Ezo bomba malisuste to mona ngoti na misu. Kote ka babiloko na kati ya l'église, mai bosomba mafuta, e mai yango yo bosomba, mafuta yango bosomba, et lambo euti na Israël bosomba yango. Mais bien aimé dans le Seigneur, attention que personne ne vous séduise. Kangama na nzambe na yo, bondela ka nzambe na onde to bondela boye. Salela nzambe na onde mo salela ka l'église pa yo kendaka. Kumisa ye kwa za nzambe na yo, mobateli malamu ye wana bien aimé. Que personne ne vous séduise. Motote ayela yo évangile o ezali en dehors de Jésus-Christ. Soki muto ayela yo évangile o ezali en dehors de Jésus-Christ, yeba déjà que c'est un antéchrist. Mais bien aimé, l'air est mauvais. L'air est mauvais. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Toyebite bien aimé dans le Seigneur. Christ et Jésus, il vient bientôt. Bible le binabiso, il vient bientôt. Mais avant son arrivée, vous allez voir des grands événements. Et que l'événement est salami, l'événement est salami, l'événement est salami. Batu ya minene obo yebi, bako kweya, bien aimé dans le Seigneur, bako kweya, ba mikonzi ya mokili bako kweya, batu musu ba bazoni bengama, basala nzambe ya minene, bien aimé, soki bon nzambe za kati na bangote, bako kweya, bien aimé dans le Seigneur, boko kamwa, boko mona makambo ko salama, ya minene obo ndimate yambo église ezala enlevé. Nzambaza na bilembo oya mondi saka bien aimé. Toko mona bilembo ndenge na ndenge ko salama. Tala mupepe oyo salama suna Irlande. Mais bien aimé dans le Seigneur, ba benaki mupepe wana te. Mais eye esali makambo nango. Est-ce que ezaya nzambe to ezaya nzambe te? Point d'interrogation. Ba tremblement de terre ezo salama. Est-ce que ezaya nzambe to ezaya nzambe te? Point d'interrogation. Mais bien aimé dans le Seigneur, Tomi Batela, Tomi Tikate à n'importe qui a même abicho. Tozala et Kenge, mais bien aimé dans le Seigneur. Déjà, son monika évangile komikaka, yabilo komo bobaba ksali kolonango, yeba déjà que bonzambe ezali susute. Batela mwinda na yo ekufate. Batela mafuta na yo esilate. Mais bien aimé dans le Seigneur, moment où tozali eza moment moko mutu na mutu soki tongo etani boye pambola nzambe loba nzambe merci pour la moni so tongo alelo tala bana na yo pesa nzambe merci tala nzela na yo pesa nzambe merci tala oyo kusala pesa nzambe merci pour na nini parce que bien aimé toyebite nini ko ya lobi. Voilà pourquoi David a aloba nini alobi mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est à moi glorifie son Saint-Nom.
Mais bien aimé dans le Seigneur, nyonso ya yo ezala pona gloire en Nzambe. Nyonso ya yo kotika mon côté, nyonso ya yo bien aimé ezala ka pona gloire en Nzambe. Tango eza pona gloire en Nzambe, yo za mutu ne sengo, yo za mutu akopambwama, oza mutu akolela te parce que Nzambe azopesa yo, yo zozongisela Nzambe, Nzambe azosepela. Parce que na moment oyo, mutu na mutu asala makasi, avimbisa corona ye. Mutu na mutu asala makasi, atonga na lola. Mutu na mutu asala makasi, tango kokende pa Nzambe, misala na yo elanda yo, misala na yo réclamer yo kota lola. Mais bien aimé, lifelo eza pasi. Eza pasi, eza sika vosepela na ngote. Eza pasi bien aimé dans le Seigneur. Nase a moi, tout ça la ka bolamo. Pour Bible bien abisso, celui donc qui sait faire le bien et qui ne le fait pas, commet un péché. Toko bako sala bolamo, so ozanango sala ka bolamo bien aimé. Kolemba te lo bake non, na sali pe mingi na lembi. Bato musu ba lembi ko soutenir ba famille na en Afrique. Na sali pe mingi na lembi, bolu kabino moko te. Soki ba obengo parce que ba ebike bazana makoki te yom toko sunga bango. Yango mona Nzamba zo pio makasi. Okene musala ba musu ba okoka te me yo zo koka. Ozo sala pe musala, ba mati chope pose na musala, ba mati chope salaire na musala. Pona nini Nzamba moni souci ya motema na yo, ozo sunga bandeko. Voilà pourquoi Nzambe il faut tombola yo kaka. Kobosa na belle famille na yo te. Kanisa ka pe belle famille na yo. Ezala papa, ezala mama. Kanisa ka belle famille na yo. Kolobaka te ke non papa, tinda ke pa na biso te. Na mama na papa. Bo kanisa ka ba belle famille wana. Bazana posa, bayoka bino, bamona quelque chose venant de votre part et kozala li pamboli Nzambalola aokumi sama. Yango neza biloko ezo salake couronne biso e ya monene bien aimé. Kobosa na pete ko soutenir musala Nzambe. À chaque fois yo zo soutenir musala Nzambe, Nzambe pe azo yeba suko pambola yo, ozo tonga na lola mukolo kende, balaki sotala ndako no ngoyo, otuna Nzambe, na tongi yango ndeni nga azaki na mokili. Bakoyi biso ke bolamu nyonso zali ko sala na mokili, yango ndezo permettre biso to tongela yo ndako na yo. Bien aimé dans le Seigneur, la méditation biblique, c'est très important. Faut pas oublier, tiango ata na YouTube ozo yoka. So ko tanga na Bible te, ozo kata na YouTube ozo la ndenge ba otangelo lecture biblique bien aimé dans le Seigneur. C'est très important. Et c'est momi na radio na biso ba Bible pesa na kati. Oko chape radio wanoche, oko ipe na moment Bible zo tanga ma olandi yango, c'est une grande bénédiction. Donc nyonso wana tozo tonga kaka bomo ina biso po lobi ngana yo tobika. Bien aimé, ta ekomi mukie. Siko eza souste to zela tro batango ekomi mukie, mais l'air est coquille. Siko mutu na mutu amandobongisa ba bagage na ye. Misala na yo zo sala. Banda ko bongisa ba bagage wana et permettre biso to mona nkembo ya Nzambe. Amen amen. Voilà. Exhortation muke Nzamba pesi so na tonga lelo yango wana Matthieu 24 verset 4. Jésus leur répondit: prenez garde que personne ne vous séduise. Bomi batela, prenez garde bien aimé que personne ne vous séduise. Mutute akoisa kondima na yo. Pe kondima na yo esimba mana maboko ya moto te, kingandi wana koi ngape na moni vie spirituel na ngai silite. Soki akoi bondela pona tina na ye, intercéder pona tina na ye, Nzamba visiter lisusu po azonga na nzela biso nyonso to mona nkembo Nzambe. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus le roi des rois et Alléluia, alléluia, akumama, akumama, akumama likolo na nyonso. Alléluia, amen, amen. Voilà, Nzamba lola akumama na ye, tokomi na suka, lelo tozana 21h à 22h30, ndenge tosala comme d'habitude, tozana enseignement lelo, tozo préparer vraiment, ça sera une grande bénédiction. Ne manquez pas surtout, Nzamba lola akopambola yo, prière à clôture. Nzambe, merci. Tobandaki na kimia, to souci na kimia. Que la journée soit bénie. La bénédiction céleste, Seigneur, soit le partage de toutes les familles réunies ce matin. Nzambe, na ba génération, nyonso ba kwana sima, ba bénéficier journal lelo. Topesho, merci Nzambe. Kamba biso journée za malam, o tokolia, tokomela. Bilamba tokolata, mai tokosukola. Nzambe nyonso makila no epetola ngo Nzambe. Epai makona biso koniata epetola ma Seigneur. Maladie o soki nini to bwaki yango mosika na kombo na Yesu Masia. Seigneur merci.
topesi yo lokumu oza nzambe tokabi journée na maboko na yo nyonso ezala malamu kino tokutana na pokwa na kombo na Yesu Masiya kombo na elonga nde banso tolobi amen amen amen. Que le Seigneur vous bénisse, acclamons Jésus. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu, gloire au Seigneur des Seigneurs. Azanzambe, gloire au Seigneur. Kolonangai apambola bino, ebele, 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 ebele. Bonne journée à tous. Merci beaucoup, merci beaucoup. Amen, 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 amen. Merci beaucoup. Merci. Ceux qui posent la pose à Sidi, otinde l'ipso adresse na yo, totinda basili nde, totinda bandeko mususu, soro zui Sidi, osali biso Sidi. Tinde l'adresse, vous? Ok, tinde adresse. Ouais, vous tinde adresse. Kola osunga. Bon, on a kimia nyusu. Merci beaucoup. Ok. Bye bye. Thank you. Merci beaucoup. Merci.